à la fois pour permettre d'être écouté, accompagné dans les démarches, accéder aux soins, scolariser les enfants, être intégré avec une attention particulière aux mineurs, aux femmes enceintes, en lien avec l'entraide nationale au Maroc. Molimo nangai kumisakolo, mayele nangai kumisakolo, molimo nangai kumisakolo, yenda zalinda abomoy. Soki bangu na batele melinga, nalendi samaka na maloba nkolo, bakoti muna libulu pona kufa. Yende abundaka abikisaka nga ye. Ona fuka mina tomboli miso epai na nkolo, ye molongisi nanga na tango ya pasi. Nalibulu na kufa yawo pesinga bomoye, katikati na moto yawo longisinga ye. Yawe salamoso yondo pesinga elonga ye, na tato labonene nayo na bomoyi na ngaye, na kati ya mulili ngai na kobelela Yeswe, yonde mwinda bomoya kakongengisa ngaye. Tango bato bayini ngai ponga moto na bondumbe, aboya kinga ite anjimiko bikisa ngai. Soki bato bazali kozela ngai pona kufe, mosikoli na ngai ya kotelema moto asuka babae. Zambe na ngai azali na bomoye, ya telemaka moto suka na nyonso, oyo balobaka yawe zali ya solo. Zambe na ngai azali na bomoye, ya tabanguna bayende po babomangai, na kolembaka te mpo azali na bomoy. Soki batuni ngai wapi Nzambe na ngai, nazongisaka pe na lolendo nyonso. Nzambe na ngai ozali na bomoy, yo telemaka moto suka na nyonso, oyo balobaka yawe ezali ya solo. Nzambe na ngai yazali na bomoy. Ce qui est en jeu, c'est le visage que nous voulons nous donner comme société, la valeur de toutes nos